Bonjour, bonsoir, ça dépend R et Kokute la bino partout bozwami. Avant qu'on bande l'émission na biso topé sa ka merci na Seigneur kola la kola mka eza habitude te za rangolu ya Nzambe. Tomoni sous mon kolo alelo bande ko na ngai. J'espère que vous allez bien, moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. Ba vrai frère ba abonné na nga ba ba kuku. Oye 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 toujours ma boko likolo pona mam sisi la. J'espère bomoni mi miniature wana na miniature wana soki bomoni miniature c'est que bangonde tozo lobela bongo te bala mama bongo bangonde tozo lobela bango na mkolo alelo bangonde tozo lobela bango na communauté na biso congolais makambo ezanga kate na communauté na biso makambo ezanga kato lalo lamuki makambo lelo lisuto lamuki makambo mususu ezo bima bande kona ngai. J'espère bien moko boyebi cuisine ya niki na bino très bien azala na banki te cuisine ya niki TV alobaka. Na meme la kaba vre, na meme la kaba abone, na nga baba kouk, ba neko na nga boye baka nengeni makamango ezo tambula. J'espère boye baki par rapport à makambo ezo leka ya Olga Kabelo, boye baki angona ba komedien, makambo ebimi telma ebele. To vandi to lali to lamu ki lelo lisusu eyo koko make, bangona bango batwa théâtre balobi osi la bisalu, ezala ki jena ye, ezala ki jasti la bisal po asimbi sa bande kone touche. Aya ya, bande kona ngayi pa jiske la, na monde oyo hein, to panse la ka bande ko mabete, to panse la ka baninga mabete. Si la bisalu, azala makola Olga te, si la bisalu aza chauffeur ya Olga te, si la bisalu aza ser ya Olga, si la bisalu aza mutu bande kona nga tozo loba lelo makambo parce que eke deja bien te, eke bien te balobi so moni ndo ki fo bele la. Bo kenda ki ba spectacle na mino bozala ki batwe bele. Na kate spectacle na bo kenda ki eske bo mona ki presence ya si la bisalu. Est-ce que bon bande on nga s'il vous plaît bande on nga parce que tozo loba mamou ezo ke bien te makambo ezo ke ne bien te s'il vous plaît au coach j'aime au coach commentaire s'il vous plaît au coûter une émission à cuisine Yannick qui suivi par ci par là ko zapete s'il vous plaît bon s'abonner bon commenter bon aimer bon partager parce que le lot tozo solo là trop c'est trop photo loba. Bon, ça qui va live na bino, bon, ça qui va émission na bino, ben spectacle na bino, bon, mona qui présence à si la bisalou te. Si la bisalou n'est pas zawana ba solo la ka déjà très bien na Olga Kabelo. Relation à si la bisalou na Olga Kabelo, et ça li déjà 4 ans, c'est beaucoup. Ba yebi n'est ni ba kende la ka, n'est ni ba sala ka ba pibisa Kabelo, n'est ba ngomo ko si la bisalou ba solo la na Olga Kabelo, ba ngomi ba le ka moutou ba yebi, biso to yebi te. Tu es comme na Olga Kabelo a kena Kinshasa ko zonga Olga Kabelo makambo ezo bi makaka makambo na makambo Olga Kabelo era kena ki spectacle wana. Est-ce que si la bisalu mutatinda ki e bande kona nga fanto lo ba e mo makambo photo so ape temps on réfléchir. Olga Kabelo ayeba nina mimi. Olga Kabelo ayeba nina si la bisalu. Olga Kabelo ayeba nina Karine Pala. Moutou ba solo la kane trop. Moutou a sa la ka Olga ba pibiste mingi eza si la bisal bande konanga. Bilo moko bo mona ka mams nenge alata ka ba perik, nenge alaki sa kango, nenge kaka eza la ka. Bande konanga yi. Olga Kabelo ba solo lina si la bisal ba kouta nye, nye konanga e bonye ba sejure, e pa se ki to kwen nan an koto yo. Olga Kabelo akor pe ba ebe na Karine Pala. A ke pa Karine Pala ko yam kukuta na pa belle vie. Ne bo mone Olga Kabelo ke ne pa belle vie. Ba ne ro nga photo loba. Le lo na loba mingi te ba odio eza. Bino mo bo yo ka ba odio ya somo eza abande ko nga. Parce que na niveau eza bien te. Bino ba to a théâtre bo za telma ebele. Ne bi ke bo linga na bino si la te. Biso nyo tuto yebi. Ba kroni mama ba kroni papa telma bo ze ebele. Ne bi ke bo linga na bino si la bisalute. Men na niveau te bande kona ngai bo vay na bino ka na makita na bino bo sale la rasi la bisalu bo vay na bino ka bino mo bo lo ba ke te si la bisalu mutatinde Olga Kabelo po asimbi sa biso touche e ya ya na niveau te te komi mabe makasi.
Na niveau te, si la bisala ko tinda Olga Kabelo te, parce que Olga Kabelo aza mama, aza mkolo ayebe loko azo sala. Po tia futa ki avion, akita ki kin, ayebe makambo akeko sala. Ayeba ki makambo akeko sala, to ki koko echa si la bisala makambo Olga Kabelo te. Baza ba fami te, baza kaka bandeko te, baza kaka ba relasyon, nere ka mtram tazara na relasyon na ye. Olga Kabelo ndenga zan a mwana mkete. J'espère bon mwana ki Olga Kabelo aleka ki na be mission par si par la. Olga Kabelo aloba ki clair a mancha ki ba mote. Olga Kabelo aloba ki, est-ce que si la bisalo ndenga zan a koti na van Olga Kabelo, Olga Kabelo kendo simi sabato ana touche. Si la bisalo ako sale loko ana te bandeko nanga. Ata kutobi ke si la mwaza mutema mabe, mutema moindo. Bino moko bozo loba mabe po na ye. Bino moko bozo rezone mabe. Si la bisal koutou azo rezone an watate. Si la bisal koutou na spetakle na. Si la bisal azala kite. Eri Olga Kabelo e moko akenda ki abengi sa ki Cardozo. Abengi sa ki nano princess. Si la bisal aebi makambo anate bande kuna. Boko echa si la la makambo te s'il vous plaît. Ka même na komunote na biso fo respect pe zala. Na komunote na biso kongolais to zan denge nini. Ki mutema mabe abo epona nini. Si la bisal a salabino nini. A salabino nini bande kuna. Ngo lalo la muki si le. O lalo la muki si le. Si la mwa salabino nini. Si la bisal undenga zana ako ki ko sale loko. Te pa otika la ako sala ngote. Si la bisal azan mwana muketa zan mkete. Kolo ayebi makambo ele kaka ayebi ndenge bazala kana calme pe azane distance makambo bozolo ba msuku tu sila bisalo atala kangote azotala toujours boulo na ye azoluka toujours nzambe na salela ye bande onanga oza mpepe mona mone za grave bolo mwana ba distraction s'il vous plaît to consommer film na biso a tourbillon botala lire film na biso ezokende to na bezo film beta ba 200k to na bezo ba abonné ba matana si la bisal officiel mais ba problème na ba problème ezo y a pas distrait biso bande konanga o lalo la muki si la o bimi bo si la na ba photo fo botia photo a si la na vi fo bo lobela si la po bo bi ke boto liambo na kombo a si la na ba photo a si la pona nini ki mutema mabebo est-ce que si la bisal o kotinda Olga Kabelo kendo sala biloko yo pa jiske la bande konanga ba to théâtre boza la gentil ko si la bisala zande kona bino atakutu bolinga na bino yete mais si la bisala ko sale loko bino bozo pense te ne bozo pense ke eh, si la bisala nenga zana ye mutachinda ki ye Olga Kabelo ya pasi mbisa biso touche loin de là si la bisala batu alo biango te pe aye biango te bande konanga e sala nga pas na ma en na ota le misyo a boye. Ye en na o yon ka be misyo a boye. E sa la nga pas ti na ota le misyo na nga. Kaka moutou moko. Kaka si la bisa la memangambo. Kaka si la bisa la memangambo. Bande kon nga ba odjwe za. Kwize yani ki tifi akoloba lelo mingite. Na koloba mingite mama mami elongo. Na koloba mingite kacho konda na kati Etazini. Na koloba mingite mama boloko. Mama Bosolo, maman Jeannette Bosolo na kati ya limani na koloba na be prev parce que le loba ojo eza na lobinda muna che ba ojo bino moko boko oka ndenge bazolo ba ke si la bisalu peut-être si la bisalu muto atindi bango e bana mama to banga makambuko pe na communauté na biso respect za la rate pe na communauté na biso na monde na biso kuna ba noir ba congolais valeur respect za la rate e bi kata na lobina ba na ni par ok na nga e bande ko ngai silence si la bisalu aza yumate silence si la bisalu ne bisa kabino eza yumate eza zoba te aza mutu aza mutu bande konanga aza mutu si la bisalu ko sale loko bozo penser te bo vaina kwa mo bozo penser le si la bisalu si la bisalu si la bisalu ko sale loko te bande konanga e sala nga pas na mawa ata bolingana bino si la bisalu te me bo ki koloba e loko te bino nyo tunde bo fandi bo sala makita bolo bien mutasela ke ba publicité za si la bisalu si ko ndenga yaki na kana biso koto yo e za si la bisalu mutachinda ki e po atrahi biso po asali reputation na biso e bande konanga erbo la te ba Kabelo wana botuna ki sila erbo bande ko sala ba be mission na bino sila zala ki wana bande konanga to za mikoloko to za la temps to za la temps on réfléchir avant to lo balikambu
Respect za resprok. Respect aussi la zo pe sa bino bino pe bo zongi se la aussi la. Respect au mami sa zo pe sa bino bino pe bo zongi se la. Bo zwa si la nenga vandi silence bon aza yuma te aza zo ba te aza moutou. Aza moutou bande konangayi. Na zo balance si ko odjo bino mo bo kandenge ba zo lo ba pona si la bisalu. To zo continue. Biso à théâtre, faut bozara na charisme, faut bozara na esprit, faut miye baka nanyo boza. Tomone sika Olga Kabela tangi kombo ya Gabi te, parce que na spectacle na ya Gabi pa bina ka yemba ki bongo te ba na mama. Pourquoi ya Gabi a simba ki ango te? Pourquoi ya Gabi a kumba ki ango ta zo tala ngo ka na musika? Parce que ya Gabi a dike na star a tango. Kabelo elengi sa ngate, sutu ke la ngate. Ya Gabi vraiment esprit moral e kuba. Ya Gabi a vay na ye. Bande konanga fubo zara mayele. Fubo zara mayele ba na mama. Ba toa teatre bo zara mayele. Bo longa na ona ba sentiment. Oh ya wezo me mabino na bisiko ba zo finga rabino. Bo longa na ona ba sentiment. Bo tala Gabi mayele. Ba zo finga bino le lo ba miyibi. Tala ye sonye bien te bo ana ba famye. Sa la pas na mawa. Nzambe asunga mino to continue toujours émission na biso à suivre. Yanza pose ma question pe ya yali yanza. Il va changer ni après la scène en gros, on a fait la scène bataille la notée. La scène Mais on a pas de la salade, on a pas de la salade, on a pas de la salade.
Maman, elle est pour récupérer.
batterie parce que tout ça pour dire ça. En tout cas, bah ça va tout ma papa, bah là qui est le copité, bah là qui était que oh ah mais on t'a toujours là qui bouté. Bah parce que t'as quitté de mon côté parce que ça logique là ce qui batterie qui t'a mis la seconde. Mais tu as qui le colaté. Bah on s'arrache quoi le colaté. Là parce que on débute le tour ça la négène. Tu le souk ouais parce que bah là qui n'a rien. Quand t'as quitté tour Comment expliquer que si nous contrats, on a pas tout, on a tout, on a pas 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 tout, on
Bravo. Pour le bien de ma maman. Ibaki, Marino, Ibaki. Je préfère mettre sa mouton bongo qui n'a pas sa mouton cabine. Bongo. Parce que maman, non, ce n'est pas mon tout. Tout qui est par exemple pour le OX, c'est le bon cabine, pas l'inca, ma cabine à Milay. La belle à Milay, c'est trop cher. Papa, il est tout sous la roue. Mais des connaissances, c'est ma cabine à Yibi. Et ça va cher, il y a cher pour tout dire. Je veux pas d'abonner là qui rendit ma contrat. Mais on a déjà ce bazar pour pas. Pourquoi? Papa, papa, il y a un truc à la bande à poto. Quand il y a un mini, hein? Marina là bas ibaki bijou à ibaki Marina ibaki bijou à ibaki et pas t'entrer le grand messa ibaki J'espère que je vais vous dire. Bon, je vais vous dire que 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 alobi makambo asola lo alobi ke bazolo ba ke sila bisalu mutu atindi bango atindi Olga Kabelo po be sa reputation na bango est-ce que sila bisalo ke de ko sale lo ko ana boza sur na vie bande ko na fo bo mi ye ba ka o bozali er ba bengo de joza star oza deja star fo mi sala fo luka star a vivra ka ndenge nini star a liaka ndenge nini star a vivra ka ndenge nini na sala ka ndenge nini parce que kombo wana fo boye ba ko mérite ba kombo na bino bato bazo tala bino monde entier bato bazo landa bino ba ndeko na fo mi bo mi ye ba ka bino moko bozali bo mi ye ba ka bino moko bozali na ebi ke pibiste même na poto awa pibiste son angi ke mutase la nga pibiste photo solo la. Er toro solo la, deuxième photo koma na papier, troisième fo signé. Er boro signé, bo sali photocopie. Moko ake na original, moko atikali na photocopie, parce que yango zola ki sa, ben preuve. Bino mama Olga Kabelo a ye kaka na spectacle. Era moni bino, apesi bino baka belo bo defile. Est-ce que soki bozala ki ba ndeko, na, s'il vous plaît, na ofinga te ba mama to oloba. Soki bozala ki ba o boza bo mi yebi ke bozala ka ba star. Bo mi yebi ndere bino moko bozala ka. Bo linge bo pose ba question.
Bolinga bo pose ba question Olga Kabelo to moni opesi biso ba Perik ba Perik o sikoto sala nango nini bande ko nanga na fifo bolongola ka complexe na fifo bozala bino e boza ba star c'est que boza ba to minene ti Olga Kabelo approche ki bino po yebi ke boza ba star po yebi ka kozwa ba client Angela na bino em sou boye ba raté photo yebi sa bino vérité. Bozo ba star bande konanga ba to théâtre ya basina mi bal bozo ba star fo mi bomi ye ba kabino moko e ba zo bengo deja star o fo bo luka fa e star ndenga zana lia randenge ni atambo la randenge ni avifra randenge ni fo mi luka yo moko mi sala bande konanga fo mi luka yo moko mi ye ba katina yo Eri Olga Kabelo ayaki na sala spectacle parce que Karine pala mtu abengi saki ye Karine pala era bengi sake présence à Olga Kabelo na spectacle na bomona ke longa si la bon manifester na ba commentaire s'il vous plaît. Er Olga Kabelo aki na spectacle ana bomona ke longa si la bomona ke longa si la te pe na spectacle ana na sala ki deje mission j'espère boyebi bozo luka si la leki kote nini si la za kote nini na spectacle na si la bisalo ya kite si la bisalo avanda ki na kwene ende nga mesana ko vanda bande ko na ngai erez makutu si la bisalo je swa loue ayaki ne te njamba akanja bebi ko sa makamsu na ki bonjambe na e si la bisalo ngo kaka yaki ne spectacle te. Mais bino moko kaka bo sali makita na bino de bo mesala ko sala makita pona sila bisalu o sila bisalu muta sala ki asali jana tinde Olga Kabelo pa bebi sa reputation na bino sila bisalu ye moko pe sila sala ka théâtre ye moko pe sila za muta maboke est-ce que sila nera za na ko ko bebi sa fama kambu wa ko bebi sa Olga Kabelo sale loko yo bande ko nga mawe sila mitema batu eh. Mawe sili la mitema batu bandeko na ngai ko mona makambo yo esone mabe makasi pona nini mitema batu eza mabe makasi boye poso moyindo congolais congolaise pona nini toza mitema mabe boye bino nyonso kaka mutu moko sila bisalu izalaka nini bandeko na ngana somo na mawa izalaka nini makambo nzamba lola bomona ki Olga Kabelo azo tambola na baleki na ye bomona ki Olga Kabelo ndenga azo presente ba Kabelo na ye j'espère bomona ki na spectacle ana sila bisala batu ayaki na ye te bandeko na nga kaka bino na bino sikona na tune bino bozaki na kati ya spectacle wana bozalaki ebele ba o batangi ba kombo na bango er bozaki ba Kabelo bozo defile nango avant bo defile nango er Olga Kabelo apesi bino nango botuna kite pourquoi Olga Kabelo opesi biso ba Kabelo to sala nango pib akwa opesi biso to sala nango pibiste siko li futi nango eza nini siko pib obe Olga Kabelo ngala na yebe ndiro nanga foko solula eloko eleki ko sola na sa moyo yo ezate eloko eleki tika ezate biloko na mibale za très important foto eba ko solula omoni fwa Olga Kabelo nenga pesa ko ka Kabelo ana bo defile na foto botuna ifala ki botuna Olga Kabelo nenga pesa biso ba Kabelo tota na ngo pibe oh bien to rotika la nango parce que pibe c'est ba foute la kango mbongo yo siko zo pesa biso o pesa biso retour na biso ko zala nini bino botika le ko tuna Olga Kabelo te botika le ko tuna Olga Kabelo te bo jwi ka mbala mo Olga Kabelo abie bo ko sa nango bo sala nango spectacle bo le kale ka nango bo presenta ngo e ke sala bien ba complexe parce que kota la makambo boza vraiment ba complexe complexe ya makasi na ngamba bato a théâtre na biso nyonso wana po sila bisalu atiaka ba Kabelo a milai biso nyonso to koma na ba Kabelo a milai to kokana complexe eza mabe botala sike mimi bino vya ko lula eza mabe na vi mutu aliaka wa koki na ngo ko lula ke loko a mutu te so e komina na maboko na ote oya yo eza ngai te ngai ya niki kwizi ya niki tivi na bino na zelaka ya nzambe na salaka konkerans na mutu te na zelaka ya nzambe na yebike na za vura bakuku na toujou na poste nzamba kosa rate
Pour nous avons un moutou, tu pas quoi ça. Nous avons un moutou qui est là, nous avons un na sa moyo. Jour où nous avons un moutou a ropambo la ngayi. Bande kona fo koza maye le bato a teatre na biso. Fo koza maye le bande kona nga ibota la bilo kona ba sentimate. Sentime bo maka, sentime bo maka, ba ignorance bo maka yango tozo mona. Lelo e bazo bele la bino, moni ba reputation na mionde e samwe. O moni e bazo lobe, e sone bien te na mato ya ba, tu kota la basi minene. E sa la bien te bande kona nga, e sa la pas na mawa. Bo tuna ki Olga Kabelo te, bino bo jwika mbala mwa bo komo defile, ko defile, ko defile nango. Paske so ki bo singa ki ba kontra. Kaka ne makamwe salami bo bimisi ba papiana, elinga enza la bien. Bo mouni ke bo singa na bino papete. Bo lobe na bino ka na mouna, kona mouna kwa ane fete, on munde la vanda na ye. Munde la solo la kane na parole te, munde la solo la kane écriture, papien de loba. Ah, papie, ele ki mbongo na valer bande konanga. Poto mubima tuna bande konyo so ba yu sabino a mbongo loba ate. A ande papie loba ka. Papie kontre papie. A mounde la osengo ka papie mou koutu boye. Yo ka vaya 2020 mounde la osengo ango. Yon bo mou ina poto ba tu babwa ka ba papie te. Un jour bo ya poto bo comprendre valeur ya papie. Papie le ki mbongo na valeur. Po mounde la ebi kokoma, mounde la ebi ke fo signe. Ero signe za deja kor eti kalibongo e change te. Bande kona nga fubo zara mayele. Fubo zara mayele makambo ezo leka. Fubo zara mayele bala mama. Fubo zara mayele esala biente na zo balanse si kojo. Bino moko boka Olga Kabelo ndenge azo explike. Paske balo baki Olga Kabelo a explike. Olga Kabelo alobi oui. Nga ye yo ne ye ko explike. Na zo balanse bino moko bo landa si ko Olga Kabelo bande kona nga tozo continue. J'espère bande konanga bino moko bolandi. Bolandi mission très bien bolandi Olga Kabelo ndenga lobby. Bolandi ndenge bazolo bapona sila bisal bolandi très bien. Excuse bana mama bolandi très bien. Cuisine Yannick Lemino azalaka bankite. Nazalaka bankite Arlette Mubwani na kati ya Liman. Nazalaka bankite Sheila Fayou na kati ya Genève. Cuisine Yannick TV alobaka Natacha Tekalea, oncle de Zabakouke. Tendresse mwana mouluba tanga oumela. Bande konanga paske makamweza. Makamweza bala mama. Olalo la mouki makambo, olalo la mouki makambo. Bino mo bozo comprendre Olga Kabelo nenga zo explique. J'espère tozo mikolo, tozo yoka, tozo comprendre. Bino mo robo jige selon bino. S'il vous plaît la famille, ba j'aime, ba j'aime, ba j'aime, ba j'aime. Mata ba commentaire, bo s'abonner, bo partager émission par-ci, par-là. Et que ça la bien makasi. Tozo wana kaka pona bino. To meme la rabino be information. Bo yabara nenga nini makamango zo tambola. Baba kuku, oye, oye, oye. Toujours ma boko likolo pona mame sisi la. S'il vous plaît, ba j'aime et que ça la bien. Tous à la brancher, tous à la ligne, tous consommer, toujours filmer na biso tourbillon. Et tourbillon, et bande konangai, bo zapete, bo partager tourbillon, bo commenter, bo aimer et que ça la bien. Surtout ba pibiste, bo chika et leka, s'il vous plaît. Et que ça la mame si bien. Olinga ka si la bisalou. Oza bakouk, to soutenir mame si na biso na tous les domaines. To soutenir mams na biso surtout na ba prière bande konanga, pas de distraction. To zala toujours na attitude à prière. To zala toujours même moral, même esprit. Et zala rande bongo bana mama. Efata TV. Mama mundibu, bande konanga zala rande bongo. Zou a te kandate, ezande likambo ya ngolu. Ezande likambo ya ngolu. Ezo tia Zaire Ningani, Zaire Zangi Kimia, Likola Sila Bisalu. Zambe protéger si la makila na Jésus-Christ écrouvi si la bisalu émission na memela ki bino kaka yango na mukolo alelo. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye.